Pona nini? Parce que biloko o ne tribalisme koti na kati église. Makile koti na kati église. Donc balongoli le sang de Jésus-Christ et ba koti si le sang de leur famille. Oh famille Kingandi, famille F. Ya papa kufa ki mwana kozwa relève. Ti. Toza e bilenza mbako pona oya lingi. Nyonso wana bazani ni likola mbongo.